Salut la famille, bonjour à tout le monde, toujours Gilmas, Nengezalaka, les deux facettes de la femme, Nayeli Susuna ba dossier pour ba dossier côté ebele, bato ebele bazako benga, bazako tuna pourquoi, nazo yoka makambo ya rythme samu, na ser na biso rythme samu, atika biso, pe a son âme, Marie Misamu, pourquoi nazo lobelate, nazo yoka koto yo, prophète Nabiso Denis Lessi, le Péter, Azako Mema Makambu, Koto yo, Boye Boye Mboutou Mboutou. Alors, attaque avocat, attaque Kofi Annan, ya communauté congolaise, Moutoye Azako Traché Makambu, Naena Ba Vérité. Bandeko Nangai, attaque Bantou, attaque Ba Bantou, il faut tout respecter Ba mort. Notre Marie Missamou, notre sœur qui nous a bercé dans de bonnes, dans de belles mélodies, de bonnes chansons, elle assis à Koufaki. Assis à Koufaki, bandeko Nabiso, frère Nabiso Denis Lessi. Maman wana a Koufa déjà. Ba sœur Nabiso, ba oboza koya koloba, boza kosala ba commentaire, ba analyse, ba point de vue, nabino pona molimo ya maman wana, e kofanda na kimia na ndenge nini. Boti kaena no apema na kimia. Ba makambo ebele toza koyoka na réseaux sociaux, il faut toyeba kokanga minoko na biso, puisque era azalaki vivante, mutu ata moko te ayaki na makambo oyo. Mutu oyo aza kozoka na makambo oyo nyonso, mpo na nga pe selonga, eza la petite snani rythme samu. Petite sero aza kosufrire makasi na makambo oyo. Er kotoyo bato bazako ya bazako loba mama na azalaki kotambola bien te mama na ya azalaki kobota bota libanda mama na ya azalaki boye me kote mususu pe famille na pe za wana bazako yoka bien te bazako yoka boza kosalir molimo wa mutu oyo akenda deja kala boza kosalir ye eza kopesa kitoko te mutu azako sufrir makasi na makambo nyoso bino boza kosala ba analyse boza kosepela. Eloko eza kosala pasi komona ete boza kotia ta sere oyo na place na ye te makambo oza koloba boza kotala te sika nini ekomema mwasi mwana mwasi oyo ekoafekte na pozisio nini mwa petite sere na biso oyo Marimi na rythme samu aza vedete ya kominote aza ye ondire ora ya mama na ye ekoma na maboko na ye olie tosalisa sere oyo olie tosalisa rythme akende liboso to bwakele basoi ya bie po akende liboso communauté kaka toza kopanza toza koloba maloba ya kilo oyo mutu normal akoki kokontenir te parce que makila ya mama wana eza rythme samu nyonso toza koloba bien po to mabe mutu aza ko recevoir yango nyonso eza rythme samu na bisengo na pasi mama mwana mwasi wana nde aza ko recevoir ba panche wana ba ku wana nyonso eza na maboko na ye soki boza na mwaye ya kofanda kimia ya kokanga minoko na bino boyokata soni boyokakata soni soki pasteur Denis Lessi abimisaka makambo oyo te nde bato baza kolobaloba te sere na biso yangane akenda na ye ya kufa lelo olia kolobaka makambo ya bie mpo na famille na ye toza na ba polemique abota boye azaki kutu molaso azaki koba me mwana mwasi wana jamais na vie na soki mutu akomi koyembela nzambe est ce que ça le fait akomi en même temps ni mosantu même nzambe ye moko atikala jamais ko créer mutu ya parfait atikala jamais ko créer mutu ya parfait te yango tomona kutu na ba angelu na niveau ya likolo baze ko se revolter parce que bango pe bazalaki ba parfait te ser na biso misamu azalaki parfaite azalaki pe na ba defo na ye na ba kalite na ye bomintia nano bino basere boza kofinga finga ye bino bato boza kokritike sere misamu bomintia nano na place na ye star oyo azalaki nango pouvoir oyo azalaki nango siksio azalaki nango bino boza sirke azalaki kaka boye eza na bato bazali kolinga ye eza na bato faso ya koboya azalaki koboya pene eza na esika pe akoki kokweya parce que aza na nzoto akokaki pe kokweya mais cela ne va n'allait pas dire que azalaki mwasi ya mabe azalaki boye soki abotaki akendekiso na Belgique aboti olia komema makambo ango na batelevizio boye mpo na ngai ça serait mieux pasteur Denis Lessi
naba verite angonyoso abenga ta rythme samu ye moko abenga soit ba no baba koko ba mama ya ba tata mwasi ba noko ya mari ya, ya rythme samu soit ba ndeko propre direct ya ya mari misamu ko benga ibango basolo la masolo ya boy masolo ya boy ne faut pas leka na television pourquoi biloko ya boy ka na communauté congolaise ne toza kuluka banini ba bezi ya pamba pamba ba bezi ko memabiso e paite langage ya boy elingake za la bien soki ebi makakaka entre famille. Tolingaki kutu bicho batu ya internet, tolingaki pe toye bate. Tolingaki toye bata likambu mokote. Tolingaki toye bape lisolata mokote. Paske lingaki za la makambu ya famiye. Melelo tala. Tokomi ko salir famiye mari misamu. Tokomi ko salir ba paster nyoso ba salama balika. Soki ba bimane so ba botana. Bangwenye so wakomi sali. Kaka pona rezo sosyo. Kaka pona koluka ba bezi. Kaka pona koluka ba nombre de vi. Famille ya mari misamu eza musikate eza na bao baza na Congo ba misusu baza na Londres soki vraiment bozalaki na esprit ya ko protéger mémoire ya mari misamu bozalaki vraiment batu ya proche na eneti Denis Lesaze Koloba bazalaki ba proche bazalaki ba muko fa pena ya bien ya proche pourquoi a même makamboka na ndina na nini na réseaux sociaux ezalaki likambo ya ko benga famille. Soit soko mona ke makambo ko ya kufa na ngote na motema benga kasata famille bosolola basolola baye bake mari misamu apesa yo message ke mwana moko bazala ka place boy pourquoi ba makambo ko salir musika esika boza ko comprendre te e komi makambo ya nani ya petite se ya rythme misamu ye mutu boza ko pese ba panche azana nu jeune akoya ko craquer pamba so bo moni mutu azako leka na tilazo seka cela ne veut pas dire que azana esengo e okoza la koseka mena kati après écrit ba image to mona ki ba passe za kuna azako lela est-ce que biso to ko sepele to za koyoka ki azako lela azako souffrir Seron aza vedette na biso aza fie moko aza koyana mupepe nae aza kusala makambu kombo nae deje siye yokani toebi ke tozaka na fie moko bo ayemba kaba gospel na nivo ya Angleterre kuna kombo nae rythme samu sika eloko pe rythme samu fwa yeba ezana ba makambu misusu babeta kango ba sabotage oyoki yango boye oleki pona ko garder memoire pona ko protéger memoire ya mama il ne fallait pas rythme samu pe ya koleka aloba. Parce que ba communauté misusu oto yebi na mboka ezala na poto ezala pena ba na ba star soit to ba musicien ba figure ba figure publique oyo ba yebani déjà ava baleka na télé mingi bazalaka na ba coaching bazalaka na batu oyo baza ko lakisa bango ndenge ko solola ndenge ko se comporter na media comment ko seka comment ko loba comment ko répondre na ba question. Sika na yebite, eri nde kuna biso, rythme samu alikati na tele, atake figure public, asia komi mutumoko wa yebani na kuminote, setin seri oye falaki ava alika na tele, azwa ba coaching, bali la kisendengi ya koloba, makamonini oye fwale aloba na tele, makamonini oye fwa bete ango kara, pe natango nini oye fwa alobe la makambu boy na boy na boy. Mena ndenge teoku na mulandaki video, alikaki sekom si azalaki prepare tena, azalaki prepare me, azieba kite ndenge nini ya ko repona na ba question soit moma nini oye falaki aleka na ba tete na nini na ba rezo sosyo paske eza deja message siye umeli esebe tipile ba semene soit un mois eza deja na rezo sosyo azuita na ya koyoka ba message yango po nangene fale me palo bela makamu ango paske ena mutakome idio o yepe ko repondre idio bako batyebino na sani moko. Ponanga eza pasteur Denis Lesi eza très intelligent mais faso oya memaki makambo na réseaux sociaux e bimisa ki eneti papa moko aza na moi asala ki moi best ya mayele mentalité ne wana ekitaki muke parce que dossier ya boy atake prophète atake pasteur atake papa atake para makambo ya boy falaki ya gérer ngo na kati ya famille ça fait combien de temps mari misamu atika batu ça fait combien de temps mari misamu akufa. Lelone makambo bweke ne kubima. Batu ebelo bakufaka kaka ne bembe wana nde babimisaka nombre ya bana. Nombre ya bana yebana kana na mukolowana. Melelo apres soki bakombie dane soki neva soki kombie dane nde to bandi kolobela makambo ya bana. Oza ba dossier oyo deja na minute oyo. Eza ba dossier ya ko traiter ya famille. A moins que mwana yemoko aya komibimisa na famille
et puis bana bwana babengani ba rejeter ba reconnaître yete wana nde mwana koleka na réseaux sociaux pona ko expliquer kana ye soit na ba na ba na ba média et sika nini akolinga akolinga pe ba reconnaître na famille mais na minicho mwana tikala jamais ko baba boye mwana tikala jamais ko baba kinga na za mwana ya boye famille tikala jamais ko baba to boy mwana soit biso toza tozi mwana asika mais makambo e komi deja na ba réseaux sociaux e bandi ko tambola to bandi ko mwana na batu oy tozo surtout eloko eza ko lekelanga eza na batu mikolo mi ba papa penza ba ba genome penza ko kola na na bazana ba chaîne na bango baza ko loba makambo nyoso e ye ba lobi ba lobi ba lobi sa ko méditer ngai ba tebele baza ko tunanga pourquoi lobeli makambo te yo mto loba ka soit dizo za ko supporter basi. Mais ma kambu o etali défense ya mwasi eloko etali ko défendre valeur ya mutu il faut ko yoka makambu na côté nyoso il faut ko yoka makambu na position nyoso lelo toyoki toyoki depuis lobby soki a combien de fois ba semaine tozoka kaka nani pasteur Denis les azako ya azako sopa azako sopa azako sopa il fallait ki pe ko yoka ta mutu mususu o ya ko yoka contredire ye toyoki ba audio ebele ezana ba mama mesu bazana ba Belgique bazako tinda ba audio que mwana oyo azalakawa depuis toyebi depuis ba 4 ans musu ba depuis ba 5 ans mais donc bango ba yebaki mais ce n'était pas important ko imposer ya ko exploser ango kaka boye na ko imposer ango na ko exposer pe ango na nini na réseaux sociaux ce n'était pas important puisque eza na conflit familial été batu ba memi ango na nini na réseaux sociaux eza famille été eza makambu oyo pasteur Denis Lesi azune likambu amoni ke fokaka a pomper abandi ko pété e komi ba pétement a pété li source komi pétage yango e ambalé batu nyoso solo wana e ambalé batu nyoso ba komi ko pété sikanga na boy ko pété na broqué yango na bloqué penza pona kanisa bien nani mutu azana réseau nani mutu azana réseau té jusque là pasteur Denis Lesi azana réseau na ye parce que ye mutu ayebi mari misamu bien façon za koloba ba audio ebele edimi elobeli bien makambo ya mwana ki azala keza ya solo rythme misamu soki ba yebaki soit ba beta ki kara to yebite soit famille ya mari misamu ba yebaki soit ba yebaki te ba beta ki ango kara soit ba zeko jirango wa famille mutu ata moko te ayebi mais façon oyo nani frère na biso Denis Lesi le pasteur le prophète le pétement l'homme du pétage era bandi makambo ango ayeko kanga pasteur soki kafuta soki kakesa eye komata emati yango ekomi kopesa ba explosion mais soki to jeraka yango na ndenge ya famille makambo engaki ezalati na kibom bo moto na ngai aje onazana ango ce n'est pas possible na kolobake famille ya mari misamu bayeba kite parce que soki oza na zemi ata soki komi na 3 mois batu bakoyeba ata soki okomola ta ba robe ya minene aya moma donné nzote koma ka kilo batu eza na batu bakozala na entourage na bakoyeba tamu soko bomba na nayo na ekipe ebele na batu ebele oko kima réseaux sociaux mais eza na ba proche oyo bakoyeba vérité parce que jamais mtu akende kobota ye moko azaka toujours ata na 2-3 personnes baza ko surveiller santé na ye bazalaka soki bango bayebaki c'est que chance eza mingi pe bayaya so baleki so ba mama batu bayebaki makambo mais bayebaki ndenge ya ko gérer yango tamu supe papa o passé toza ko loba boye ayebi makambo ango na esprit ya biaza ko gérer ango na ndenge na ye mais mutu oye ko sala neti pétage mutu oye ko sala ba pétement mutu amemi makambo oyo na er makambo pona nga pona lo soki na lobeli ango eza pona rythme samu rita za vedette na biso rita za mwana oyo batu nyebele so baza ko benga mari misamu se donc wana za pe mwana na bino soit cousine niece na bino parce que mari misamu zaki neti kamarade na bino neti ser na bino bana ya mari misamu bakobenga bino batantine bino bakobenga bango ba neve na ba niece sika erbo za ko lobela bango makambo ya mabe ero za ko lobela mwana na yo soit niece na yo makambo ya boye olia kobenga ebo solola ozoloba makambo etali famille ne na réseaux sociaux c'est ce qui n'est pas bon yango ne na lobika ka vraiment ndeko na biso Denis Lesi asala ki makambo na ye mais akendeki nango na ndenge moko ya bien te
il fallait qu'il y a memango na ndenge ya famille, il fallait qu'il y a loba makambo yo na ndenge ya famille, il fallait qu'il y a silisa a gérer makambo yo na kati ya famille parce que Marie misa mazalaki mutu nae. Donc na famille nae azana accès libre. Ezala batu bazawana te nani rythme misa moko ko contacter ye na ba Facebook nae soki ayoki kombo na oza denilesi okozanga te moya ko contacter ye. Batu bazai belé na communauté na biso yaza fie moko aza déjà vedette aza chanteuse akozala na manager manager nyosa kuyamba téléphone ya mtu soki osolo na manager akupesa yo yeboko solola me façon memi makambo leo otiango na réseaux sociaux yangone na moni ke en tout cas ekolé bien te eza ko kolé penza bien te nde esika na moni erreur ya vie na biso prophète na biso mukolo ba pétage Denis le sali mais tope sana nu chance na nani na rythme samu totika maloba malobo ekoya eza ko zokise motema azana nu jeune ba maloba misusu ekoya ko komisa motema na ye nini léger ekozala su motema ya kilote yangonde na ba makambu ya boyebo yokaka na dal avenir mutakomi ko piquer ba crise ama kubanda ko boko banda ko mitu ne uchi wapi boza ko bosa na ba pancho boza ko pesa bango ba pancho boza ko beta bango chaque jour yangoneza ko mema ba maladi na ba communauté na biso ozomona mutu aza jeune jeune mais ba makambu bosala kaye après ba 30 40 ba effet wana moteme koma eza su makasi te ekomi ezo résister su makamute eloko muke crise eloko muke crise ta yango naza ko pesa la bino ta ya ko changer ba façon ya ko lobela ka bana bana bazaba to baza ko linga maloba sukali maloba ya benediction biso soki tozo sim ezo simbate soki biso tozo baba para ya lelo bomoni ke simba kite quand même bo banda ko bwa ke la bana na bino ba maloba ya bien po bango po na generation na bango quand même bango ba mata esika bino bo echuaki bo pesa chasse bana na bino bazwa bakozwa kaka na ba parole na bino ya benediction ba parole na bino ya bien ezala te kocholaka yangoza ko bomisa bana ngana lobi atake noko ya bana na lobi atake tonto oya koyoka ayoki na ye oneda le bon et à la prochaine.